Bokonzi ebombami na liwa. Ezali liteya na kokamwa. Boyebi nazali molakisi. Ntango bosololaka mpo na likambo oyo na liwa, tokoki komituna liwa ezali nini. Ndimbola moko kaka bokoki kozwa mpo na liwa ezali ndimbola na mabe. Liwa ezali kozanga na bomoi. Bomoi ezali nde nini? Bomoi ezali eloko moko ekufi te. Yango wana, bokoki solo koloba te bokeseni ezali nini soki bokei na bitonga moko na nzoto mpe botali yango, moko ezali na bomoi, oyo esili kokufa ezali na solo na bitonga moko, ezali na biloko nyonso na kati na nyonso mpe ekokani nyonso, kaka likambo moko nde ekeseni, yango ezali liwa. Mpe bokeseni ezali oyo ete ezali likambo moko oyo moto na boyebi atikala kolimbola te. Ekoki kosalama ete baumelisa bomoi mpe bazongisa yango na nsima, kasi etikala kozala ata moke te komona mowei azongisami na bomoi. Soki akufi, esili, akufi. Na yango Yawe Nzambe asalaki moto na mputulu na mokili, mpe apemaki kazi na nzolo na ye mpema na bomoi, mpe moto akomaki moto na bomoi. Genèse chapitre 2 verset 7. Boni yango nde alobi wana te? Te, alobi bongo te. Alobi mpe moto akomaki molimo na bomoi. Na ndenge mosusu, soki totali makomi oyo, tozali na biteni mibale. Ezalaki na mputulu na mabele oyo ezali eloko na kosimba, eloko na komona na miso, oyo na kati na yango ezangi bomoi. Mpe apemaki na zolo na ye mpema na bomoi. Apesaki ye bomoi. Apesi ye eloko moko oyo ekomisaka mowei moto na bomoi. Mpe abiangi ye molimo na bomoi. Na bongo, na ndenge mosusu, bosangani na mputulu mpe na mabele elongo na mpema na bomoi epesi molimo na bomoi. Yango nde lisolo na bomoi. Sikoyo, mpema na bomoi, boni ezali eteni na bomoi yango moko, to ezali eloko mosusu ezali na mokili mosusu, ezali koyengayenga na nzingazinga mpe ezali eteni na mayele na bomoi, to ezali kaka ruach, moto, kopolisama, eloko oyo ezali kosala ete eloko mosusu ezala na bomoi? Yango nde motuna na ntina monene. Sikoyo, Biblia elobi ete bakozwa molimo na bomoi te ntango bosangani oyo esalamaka nde bokomaka molimo na bomoi. Bongo mpema, na shamah, mpema, molimo, pema na moto, molito, molimo na moto. Na solo, liloba oyo mpema ezwamaka mingi na kokangama na molimo, ruach, molimo, kino ekomi ete mpema oyo azali eloko moko akomisaka na bomoi, ezali eloko moko ekomisaka na bomoi. Sikoyo mpema, soki bokanisi likambo oyo na maloba na boyebi, ezali kokabolama na mopepe, mpe kokabolama na mopepe na makambo na boyebi tobiangi yango metabolisme. Eloko moko ezali koleka na kati na nzoto wana ete moto moko te akoki kobimisa lisusu ntango metabolisme esili kolimwa. Moto moko te na boyebi akoki kozalisa bomoi. Akoki kosangisa biloko nyonso elongo, kasi akoki kozalisa bomoi te. Bongo, mpema oyo, metabolisme oyo ezali likambo moko euti na Nzambe. Eloko nyonso epemaka, ezali solo, yango nde elingi koloba. Mpe liloba oyo molimo kuna, ruach, molimo, mopepe, mpema, molimo, mpema, mopepe, molende na makasi oyo ekomisaka yo na bomoi, metabolisme oyo, ruach oyo, molimo oyo, mpema oyo, mopepe oyo. Na bongo, mopepe oyo ezali eloko na bomoi, to moto, ntango basangisi ye na mpema, akomi eloko na bomoi. Na bongo mosala wana elobi akomi molimo na bomoi. Alobi ete akomi molimo na bomoi. Nefesh, molimo, bomoi, moto, molimo, ekelamu, nzoto yango moko, yo moko, okomi yo. Yango nde elingi koloba. Ezali na bandimbola oyo ebimi mbala moko na boyokani na maloba na ndinga na Hebreu. Bongo ntango ozali na bomoi, wana ozali nefesh na bomoi. Ozali nefesh. Ozali molimo na bomoi. Ozali moto. Ozali bato mibale te. Ozali moto moko. Yawe Nzambe alakaki moto ete, Yo okoki kolia mbuma na nzete nyonso na elanga, nde mbuma na nzete na koyeba malamu mpe mabe okoki kolia te, zambi mokolo okolia yango okokufa solo. Genese 2, 16, 17. Sikoyo wana elingi koloba nini? Boni, makomi oyo elingi koloba ete mokolo bokolia mbuma bokokabwana mpe bokokende koumela seko na lipata na sika lokola milimo na bino? To elingi koloba ete nyonso mibale bakokabwana, nefesh ekopola lisusu na eloko mpe Nzambe akozwa ruach na ye, bomoi na ye, molimo na ye oyo apesi yo, oyo ekomisi yo na bomoi, akozwa yango, ezongi na ye. Sikoyo nini ekotikala? Putulu. Ezali likambo na ntina monene mpo na biso tososola likambo oyo. Yango nde Biblia elobi na solo. Kasi diabolo alobi likambo mosusu. Lokuta na diabolo. Bino bokokufa solo te. Genese 3:4. Bongo Nzambe alobi na yo na solo nini? Okokufa. Mpe kokufa elingi koloba kozala na bomoi te. Solo to lokuta? Iyo. Kasi diabolo alobi te, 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 okokufa te. Elingi koloba ete okozala na bomoi. Nzoka na mokili lelo tozali kondima nini? Ete okufi to endimami ete okoumela seko. Soki ozalaki moto mabe, okokende na esika na moto, soki ozalaki moto malamu, okokende na esika na malamu. Boyebi oyo bato bazali kondima? Bongo na ndenge mosusu ezali bongo mabe te, bomoni, mpe mpo ete ezali kaka na kobwaka nzoto oyo, kasi nazali koumela kaka. Bongo likambo ezali nini? Likambo ezali nini? Nazali koumela seko ata bongo, kasi Nzambe alobi okokufa. Diabolo alobi okokufa te. Boye moko na bango mibale azali kokosa, mosusu azali koloba solo. Romains 6:23. Lifuti na masumu nde liwa. Liwa. Mpo ete Nzambe ayebi ete na mokolo bokolia yango, miso na bino ekofungwama, mpe bino bokozala pela moko na Nzambe. Kitoko lisusu koleka. Boye diabolo alaki ete soki okufi to soki olie mbuma, okokufa te, okozwa bomoi na seko, mpe okokoma moto monene mpe kitoko mpe monene lokola Nzambe. Yango nde na solo likambo. Mpe mangomba ebele na losambo mandimaka yango na solo. Soki bokei na Hinduisme, wana okokufa te, okozala kaka na mokili na molimo, mpe okozonga lisusu mpe okokoma malamu mpe malamu mpe malamu mpe okopangusa na karma bomoi na yo na kala, nde na suka okokoma na lolenge na bonzambe mpe okomi nzambe moko na bomoi. Solo te? Bongo okomi moto monene mpe malamu koleka. Motuna na ngai ezalaka kaka oyo: mpo na nini? Mpo na nini lolenge na boumeli ekomi mabe koleka, mabe kaka mabe? Soki balongoli bomoi na bango na kala na milio na mbula oyo nyonso mpe bakomi malamu malamu malamu, bazali kosalela yango mosala malamu te. Boni basalaka yango? Nakanisi ete basalelaka yango mosala kitoko te. Boye miso na bino mikofungwama mpe bino bokozala pela moko na Nzambe koyeba malamu mpe na mabe. Genese 3:5. Bongo diabolo alobi likambo moko mpe lelo bato nyonso bandimi lokuta na esika na kondima oyo Nzambe alobi. Bino bowuti na tata na bino Satana mpe mokano na bino ezali ete bosala mposa na tata na bino. Ye mobomi na bato longwa na ebandeli atelemi kati na solo te mpo ete solo ezala kati na ye te. Wana ekosololaka ye lokuta, azali kosolola makambo na ye moko, mpo ete azali mobuki na lokuta mpe tata na yango. Jean 8:44. Na bongo Biblia elie monoko te mpo na kolakisa oyo azali koloba solo. Azalaki na Eden. Ezalaki na Eden. Nzambe alobi, Bokokufa. Elingi koloba, soki bomoi, eteni na bomoi esalami na mputulu na mabele mpe na molimo, ruach, mpema, pole na bomoi, mosala na mbongwana, Nzambe azwi yango, wana otiki kozala. Okufi mbala moko, ozali kaka mputulu. Diabolo alobi, Te, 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 te. Okozala kaka na bomoi, okotikala kokufa te. Na solo, okozala lokola Nzambe. Ngai nazali Nzambe na Abraham mpe Nzambe na Isaac mpe Nzambe na Jacob. Azali Nzambe na bakufi te, kasi na bango na bomoi. Matthieu 22, 32. Totanga mosusu. Marc 12, 27. Ye Nzambe na bakufi te, kasi na bato na bomoi. Bino bozali kobunga mingi. Azali Nzambe na bakufi te, Luc 20, 38, kasi na bato na bomoi, mpo ete mpo na ye bato nyonso bazali na bomoi. Sikoyo likambo oyo ezali na kokamwa, soki Nzambe alobi ete azali Nzambe na bato na bomoi. Sikoyo atangi kutu na bankombo misusu, Abraham, Isaac mpe Jacob. Boni, bazali na bomoi to bakufa? Bakufa, bakufa. Kasi Nzambe azwi bango lokola bato na bomoi. Boni, wana elingi koloba ete bazali na bomoi lokola bato na molimo sikoyo, to elingi koloba ete kati na Klisto bazali na bomoi? Kati na Klisto, bomoi na seko ezali mpo na bango. Kasi likambo ezali, ntango nini bomoi ekopesamela bango? Eyano oyo Biblia epesaka kaka ezali na lisekwa. Biblia eteyaka liwa, kasi soki ozali kati na Klisto, lisekwa na bomoi na seko. Mangomba misusu bateyaka ete ntango moto akufaka, azwaka mbala moko bomoi na seko mpe azalaka lokola molimo, na kowumela seko lokola molimo. Bamosusu bateyaka ete ntango moko moto asekwaka, molimo ezongaka na kati na nzoto, akokita mpe akomata lokola nzoto. Bongo ndenge nini bakowumela nsima lokola nzoto na sika mpe ntango moko wana kaka bazali kowumela lokola molimo, kasi bakufaka te? Ezali koyokana te na liteya na Biblia, kasi likanisi na mozindo ezali ete Nzambe azali kotala baoyo bakufi kati na Klisto te lokola bakufi. Azali kozwa bango lokola bato na bomoi mpo ete kati na ye bazali na bomoi. Sikoyo, Osiris, nzambe na bakufi. Osiris asambelamaki lokola nzambe na bomoi te, kasi lokola nzambe na bakufi. Na solo, likambo na monene koleka oyo ekoki kokomela yo ezali na kokufa. Mpo ete wana esilaki yo kokufa, ozalaki na Osiris. Mpe Osiris nde ye apesaki mapamboli na libela. Boye Osiris azalaki nzambe na bakufi, na kotelemela Yesu Klisto, Nzambe na bomoi. Thutmosis 3 akangamisami na mokonzi na inferno, na lifelo Amduat, ye nde akomi mibeko oyo kondima na Bagnostike efandisami. Mobimba na losambo na Osiris oyo tosilaki komona butu oyo eleki na molai efandisami na nzambe na bakufi. Bongo bazalaki na banzambe mibale na ntango na kala, Yawe, Nzambe na bomoi, Yesu Klisto, Yawe Mobikisi, yango nde elingi koloba, Ye nde Nzambe na bato na bomoi. Mpe bokoki kozwa bomoi bobele kati na Klisto, mpo ete bobele kati na Klisto, na moto mosusu te, bomoi ezali. Kasi Osiris azalaki nzambe na bakufi. Na bongo nzambe na bakufi azalaki na solo nzambe oyo afandisi makanisi kaka na liwa na esika na bomoi. Mpe losambo na bakufi ezalaki sambela oyo epesamaki na Osiris. Bongo, na lolenge na nsambela oyo, bazalaki na banzambe ebele, mpe Osiris azalaki. Moko na bango oyo azalaki komeka yo na emekelo mpo na koyeba soki ozalaki malamu. Boye ye nde lisusu azalaki mosambisi? Sikoyo na nsambela na Biblia, nani azali mosambisi? Esambiselo nyonso epesami na nani? Epesami na Yesu. Yesu nde mosambisi, azali Nzambe na bato na bomoi. Na bongo Yesu alobi, Soki bozali kati na ngai, bokobanga eloko te. Nazali mosambisi, nazali molobeli, nazali nyonso kati na moko. Osiris nde azali komeka bizaleli na yo mpo na koyeba soki misala na yo malamu mikolonga misala na yo na mabe. Soki misala na yo na malamu mileki misala na mabe na yo, wana okei na esika malamu. Soki misala mabe na yo mileki oyo na malamu, wana okei na esika na mabe. Bongo liteya na esika mabe na mopanzi moko mpe esika malamu na mopanzi mosusu efandisami na losambo, ezwami na losambo na Osiris. Ebongi tokokanisa nyonso mibale na tokokanisa yango nyonso mibale na bokebi nyonso. Na bongo bateyaki ete Anubis, na ndakisa nzambe oyo akokani na mbwa, azali lolenge mosusu na Osiris, nzambe na bakufi. Mpe ntango moto azalaki, soki moto akufi, ye nde azalaki kozwa yo na kosala likambo moko oyo ezalaki kosalama na mopanzi mosusu kuna. Bongo soki Farao moko akufi, bazalaki koboma libota na ye mobimba, basali na ye bazalaki kokufa elongo na ye. Bazalaki kokufa bongo na esengo mpo ete bazalaki kokende na esika mosusu mpo na kosalisa na nguya makasi koleka ndenge bazalaki kosala liboso te. Bongo bazalaki kobanga te. Lelo tozali na mangomba ebele wapi bato babongami mpo na kosala makambo nyonso mpo na kokota na lolenge wana na esengo, ata kopanzana kaka mpo na kokoma na lolenge wana na esengo. Bazangi boyebi na mateya na Biblia mpo na likambo oyo, soki te bakokaki kosala bozoba wana te. Bongo nsima na liwa, bateyaki ete bomoi ezali kokoba ndenge ezali lelo na kozanga mikumba mpe bokoumelela mapata na esengo. Sikoyo awa losambo mpe koloba na bakufi epekisami na Biblia. Deuteronome 18:10 elobi, moto akozwama kati na bino te oyo akozikisa mwana mobali na ye to mwana mwasi na ye lokola mbeka. Sikoyo mangomba na lelo lisusu bazikisaka to bazikisaka te? Iyo, na solo basalaka yango. Bokende na Est kaka na Moyen-Orient. Tokoloba nini mpo na mangomba na biso na mokili na biso? Tokoloba nini mpo na mangomba na Occident? Boni oyebi ete na lolenge na kotangisa na bakompanyi minene lelo, kotambola likolo na moto ekomi likambo na mikolo nyonso, ndenge bokomi na balakisi na milimo na Nouvel Age baoyo bazali komema bino kuna mpo na kozwa mosala kitoko na mokili na makambo? Bazali kolekisa bino na moto na kozala kaka wana mpe bozali kolonga bobangi oyo ezali likambo moko Nzambe apekisi. To moto na zonga, to moto na kotala minzoto mpo na kosakola liboso, to moto na kosala nkisi mpo na kosakola liboso, to nganga na nkisi, ezali mosala monene soki ozali Harry Potter to baninga na ye mikolo oyo, bongo te? Kozala ndoki mwasi to ndoki mobali, to molengoli, to moto na kobianga milimo, to nganga na soloka, to moto na kosolola na bakufi. Moto moko azali kosolola na bakufi mpo ete bato nyonso na kosala makambo oyo bazali mbindo na miso na Yawe, mpe Yawe Nzambe na yo azali kobimisa bango liboso na yo na ntina na misala na mbindo oyo. Deuteronome 18, 10, 12. Wa sikoyo, soki moto azalaki kokumisa makasi mpe na molimo boye, mpe azalaki pene na Nzambe boye mpe na esengo, soki azali kokufa, mpo na nini Nzambe alobi ete okoki kosolola na moko na bango te, to kosolola na mokili na milimo na mopanzi mosusu kuna? Mpo na nini ondimami te ozala ndoki? Mpo na nini ondimami te osala makambo oyo? Mpo na nini te? Mpo ete soki okufi, okufi. Bongo nani azali kosalela eteni na bomoi ntango okufi solo? Nani wana? Ezali nde Satana. Ezali nde Satana, moto na lokuta mpe bademo. Bongo soki obeleli bankombo na bato oyo bakufa, ozali kobianga oyo kasi milimo na kufa te, ozali kobianga milimo na bademo. Ezali mpasi te mpo na bango kozwa elongi na baoyo bakufa kala. Moto nyonso azalaki kosolola na moto akufa to lilita azalaki mbindo mpe akokaki kosambela na tempelo te. Sikoyo wana elingi te koloba ete soki okufi na libota bokoki kokunda ye te, bakoki kokunda yo te, mpo bazalaki kokunda bakufi. Bakundaki Abraham, bakundaki Isaac, bakundaki Jacob, bamemaki mikuwa na Joseph na mboka na elaka. Yango etali likambo na kokunda bakufi te, to likambo na bongo, to na kofuta mpo na lokumu na suka na moto oyo akufi, to mpo na kolakisa bwale na baoyo bazali koleka. Yango etali likambo na losambo, ezali likambo na losambo. Boye Nzambe akaboli lolenge na losambo oyo etali bakufi mosika koleka etando ekaboli est na ouest na lolenge na losambo na ye. Ntembe ekokaki kozala ata moke te mpo na losambo na bakufi na ndenge nyonso, ezala na ndenge nini, esengaka ekabolama. Bongo Nzambe alobi moto moko te akoya na tempelo mpe kosambela bakufi. Wana elingi te koloba ete bokoki kokunda moto akufi te, nalobi bongo te, alobi mpo na losambo. Soko nani amemi moto abomami na mopanga kuna na mokili polele, to ebembe na moto, to mokuwa na moto, to lilita, ye akozala mbindo mikolo 7. Nombre 19:16. Bongo okoki kokende na malita te. Mpo na nini ezalaki bongo? Mpo na nini Nzambe asalaki bokabwani wana monene? Mpo ete kipakano endimaka losambo na bato na kala. Na Afrike, esika wapi nauti, mangomba nyonso minene na losambo mafandisami mazwami na losambo na bakufi. Bato na kala nde bato nyonso bazali kosambela. Klisto azwami mpe na kati. Eglize Katolike ezalaka makasi na makambo oyo, mpo ete Eglize Katolike eteyaka losambo na bato na kala. Mosanto boye, mosanto boye, mosanto boye, mosanto boye, mpe mosusu, monzoto, ata azali nani, moto nyonso ata azali nani, mpe bokolekela na mosanto mpo na kokende epai na Nzambe. Sikoyo na nsambela na bato na Afrika, bokolekela na nzela na bato na kala mpo na kokende epai na Nzambe. Na nsambela na Baindien, na nsambela na bato na motane na Inde, bazali kosala kaka ndenge moko. Ezwami na kipakano, yango nde nyonso bayebi. Bongo Nzambe azalisi bokeseni polele mpe alobi: Boyoka, losambo na bato na kala ezali te. Na solo, nalingi te bozala na makambo wana. Bokoki kosolola na bango te, na bato oyo bakufa, mpe kokanisa ete bazali na bomoi na nkombo na bino, mpo ete bakufi. Mokufi azali mokufi. Yawe alobelaki Moize ete, Solola na banganga bana na Aron mpe lobela bango ete moto moko na bango te akomibebisa na ntina na bakufi kati na bato na ye. Levitique 21:1. Bokeseni monene mpenza, polele, polele mpenza. Kasi bato na mokili lelo bandimaka te liwa na mokufi. Bandimaka lokuta oyo diabolo alobi. Bandimaka ete bomoi ekobaka nsima na liwa. Bamosusu na esengo, bongo nde bokosolola na bango. Biblia elobi, moko te na kati na bango, moko te na kati na bango. Kosolola na moko na bango ekokani na kindoki, ekokani na kindoki. Sikoyo tokotala nanu na bakatedrale na mokili na lelo. Bakatedrale nyonso na mokili lelo etongami na bisika na losambo na bapakano na kala. Katedrale ata moko te ekoki kozanga bakufi to malita. Oyo ezangi yango ezali katedrale te. Katedrale ezali na solo ebombelo na nzoto na bakufi. Ezali nkunda. Nzambe alobi, Bokokende na malita na bakufi te wana boyei kosambela ye. Bokotikala mosika na tempelo mikolo 7. Okoki kopesa mposa na yo, ezali malamu, kasi kokota na tempelo na ngai te. Natie bokabwani kati na kipakano na Nzambe na bato na bomoi. Nazali Nzambe na bato bakufi te. Nazali Nzambe na bato na bomoi. Bozala mosika na likambo oyo. Nazali Nzambe. Bosambela ngai, bosambela te na mikuwa na moto akufi. Na bongo bakatedrale ezali kaka esika moko na losambo na bapakano te. Bakatedrale minene nyonso na mokili, Notre-Dame, Saint-Paul, moko na moko na yango, bakatedrale nyonso etongami na bisika na losambo na bapakano na kala. Nyonso etongamaki na solo ndenge moko lokola na nsambela na badruide. Bozalaki na momesano na kozwa nzela na mabanga, makonzi minene na mabanga, oyo ezalaki komema na cercle na katikati na wapi libanga moko. Ezalaki na katikati, ezalaki cercle na elembo na kati, elembo na kala na nzoto na moto na kipakano na moto na kipakano na bosangani kati na banzambe mibale, mwasi na mobali, mpe bopanzani na bomoi na nzela na molulu na kobota. Ezali solo koyokana te. Bakatedrale na kala etongami lelo na lolenge moko. Makonzi oyo bomoni, makonzi milai na kala, bozali kaka na momesano na kozala na lopango enzingi na nsima elongo na libanga na katikati, ndenge esambela na badruide ezalaki. Mpe na bakatedrale ebele lelo ezali na yango bongo. Soki botali nzela bolandi mpo na kokoma na cercle na nzela, makonzi minene na mipanzi elakisi nzela na moi. Yango etongami ndenge wana lokola mpe ekokamba bino bozali kotambola na kati na kobotama to moko na bango azalaki. Mpe wana ezali bino kotambola wana, bozali kotambola likolo na nzoto na bakufi. Ebiangami nécromancie, esalami na ntango na nsambela na badruide. Ezali nécromancie, esalami na ntango na nsambela na badruide. Na solo bondimami te koloba misa na nyonso na bisika nyonso na mangomba oyo na losambo ezangi mikuwa na monsanto moko oyo akufa likolo na etumbelo. Esengami bozala na mokuwa moko mpo ete na nzela na mikuwa na mokufi to eteni moko na ye, ezala eteni na nini, ezala eteni nini, bokoki nde kokóma epai na Nzambe. Wow! Ezali likambo moko Nzambe apekisi na motema moko, kasi yango nde ezali kosalama lelo. Bongo na sambela na badruide ezalaki nde wana bozalaki na nzela na libanga oyo enzingi na ntango na kala, oyo bazalaki kosalela lokola nzela elekeli, mabanga na mipanzi nyonso, mpe bazalaki kozipa yango likolo na mipanzi, bazalaki kotia ngengele liboso. Wana ezalaki katedrale etongami mpe ezwami na losambo na badruide na bato na kala na bakufa. Botala badruide na mikolo oyo mpe bokomona ete balati malamu lokola bamamelo. Likambo na ntina na bongo, botala moko na bakatedrale minene na Europe mpe bokomona awa ete ezali na moko na mapango ezingi yango lelo esalami na mopanzi. Mpe ntango bokotambola wana, bokomona malita mpe bokomona bisika na kala na kati na bakatedrale. Bokozala na bitika na bato oyo bakoyeba te, oyo bokoyeba te, bakonzi mibali mpe basi mpe bakufi na bansanto, bato nyonso wana nzoto ezali ebele. Kasi na kati na bakatedrale bokokuta nkunda, likambo moko oyo Nzambe apekisi na motema moko. Awa bozali na malita. Botala mokonzi Edward, ezali mpenza kitoko, elongo na pomme de pin mpe bilembo nyonso oyo na kipakano. Oyo awa ezali mokuwa na monsanto. Nakotaki kaka na bakatedrale ebele mpe na mitunaka kaka nani wana monsanto azali likolo na etumbelo, mpo ete na kati na etumbelo wapi basalelaka misa, bozali na bitonga na mikuwa. Bongo awa na ndakisa oyo euti na katedrale moko na Londres, wapi na se na etumbelo, na se na mabele, bokokuta malita oyo mpe mikuwa. Mpe soki bozali na makoki, bokende na se na bakatedrale mpe botala bino moko, bokokuta yango kuna. Eglize moko ezangi te, Église catholique romaine to Église anglicane to moko na eglize oyo ekotisami na kipakano, wapi bokokuta bokozanga mikuwa wana ezali te. Mpe bakosala yango wana bino kokota na mangomba yango. Awa na cathédrale catholique romaine, lilita moko molai ezali kaka wana, bokoti na nkunda. Likambo moko Nzambe alobi bokosala yango te. Botala katedrale oyo na ntina nakuti na Allemagne, ezali kutu na elembo na Nzambe moi ezali na etumbelo. Bongo to na kati na etumbelo to na se, mbala moko na se na etumbelo lilita ekozala. Sikoyo na solo bozali komona yango na kati na eglize te. Bongi botala na libanda na eglize, na ekoteli moko to na ekoteli na mopanzi moko. Kasi na awa ekoteli ezalaki kaka na kati na eglize, elekeli na se, mpe bokoki kokoma na se na etumbelo nde. Na solo lilita moko ezali kuna. Soki ezangi, bokoki kosala misa te, mpo yango ezali losambo mpo na bakufi. Nde nakitaki mpe nabendaki bilili oyo boye kaka mpo na kolakisa bino lilita. Yango wana, etumbelo ezali kuna likolo, na nsonge. Ezali losambo mpo na bakufi, malita moko kitoko ezali na katedrale na Londres mpe na Europe, ezala esika nyonso bokokende. Wana bino bozali kotambola na nzela na katedrale oyo, bokomona ete bozali kotambola likolo na mikuwa na bakufi bisika nyonso. Botala John Gant, akufaki le 13 août 1767. Bokomona misusu. Sikoyo na nsambela oyo, nzambe na bakufi azalaki Set na nsambela na Baegyptien, mpe mbula ebele nsima akomaki Saturne, nzambe Saturne. Mpe elembo na Saturne ezalaki bongo mokuwa na mutu oyo ezali mikuwa mibale. Yango mpe nde elembo oyo babotoli na masuwa basalelaka. Ezali solo elembo na liwa, kasi ezali elembo na Yesu Klisto te. Botala katedrale catholique romaine na Europe, na nsonge bozali na mpongo, ezali elembo na Lucifer, ezali elembo na Yesu Klisto te. Wana bozali na Anubis, bozali kutu kobomba yango, bazali kutu kobomba yango te. Anubis, nzambe na bakufi, nzambe na bakufi na Baegyptien. Sikoyo bopona: tozali kosalela nzambe na bakufi to tozali kosalela nzambe na bato na bomoi? To ezali moko to ezali mosusu. Sikoyo tokoloba nini mpo na Eglize catholique na mobimba? Pape kati na biso, kosantwisama na Père Joseph Gerard ezali kaka ndakisa na mokolo oyo moto moko asantwisami, bokoloba akomi mosanto. Bokokamwa na komona nani wana asantwisami. Moto oyo asali likambo moko na malamu mpo na Rome asantwisami. Basololaka mpo na kosantwisamama na Conrad Ardinald sikoyo. Kala mingi te bakobanda mpe kosambela ye. Na bongo na solo, awa ezali lisusu na elembo na moi liboso na ye. Mpe na Eglize catholique, losambo mpo na bakufi ezali na ntina monene koleka. Yango wana mangomba na nsambela na kala na kipakano basanganaka na pete nyonso na Eglize catholique. Na ndako oyo na bansangu, botala mikuwa mpe bitika na bansangu nyonso bazalaki na bikeke nyonso na Eglize catholique na kati na ndako oyo. Awa ntango nsangu azalaki kokufa, bazalaki kokunda ye te. Bazalaki kotia ye pembeni ntango moke kino akosukolama, nsima bazalaki kotia ye lokola lipakoli. Mpe soki okei na esika wana, balobaka ete ozwi bolamu na misala malamu na bango, mpo ete na bomoi na bango bansangu oyo basalaki misala malamu ebele mpe bakendeki na lola, bosembo eleki ebele. Ezali na mbeki moko wapi okoki kozwa moke na bosembo mpo na kobakisa bozangi na yo na sembo. Nazali kosakana te, ezali nde liteya na Eglize catholique. Nayebi, nazalaki catholique, nazalaki catholique ngai moko, nazalaki catholique. Awa bokei kozwa ndambo na bosembo oyo, kotambola wana mpe kosambela bakufi. Botala mikuwa nyonso oyo mpe mikuwa na mitu etelemi kuna na Gerchapuche na Rome. Na bongo ezali nde kobianga bakufi na misa. Bansango balobi ete balembi kozala mpate na moindo na libota na basali na Nzambe mpe balingi ete milulu na Baafricain mikotisama na mosala na bango. Na bongo ezali likambo esalamaka bisika nyonso na mokili, mingimingi na Afrike, mpe lolenge na nsambela na kala na bakufi ezali lelo mpe ezali kosalama lelo ndenge ezalaki liboso. Bongo bokoki kosambela bansantu oyo, bokoki kosenga na bango balobela bino, mpe bokoki kodefa ndambo na bosembo ebele na bango mpo na kobakisa na oyo na bino. Yesu Klisto, oyo azali bobele molobeli moko kati na Nzambe na moto, abwakisami. Bokoloba ata moke te mpo na ye. Boyebi ete bozali na boyambami ekeseni na nzela na mikuwa na bato oyo nyonso bakufa mpo na kokoma wana. Sikoyo soki bokei na Islam, ezali solo nsambela moko. Islam ezali mpe losambo mpo na bakufi. Ezali na solo mpenza ndenge moko na Eglize catholique na lolenge wana. Yango wana na nsima na bililingi, likambo moko ezali te kati na mangomba na losambo. Botala moske oyo ekenda sango Umm di Out na Syrie, moske na kala koleka na koleka. Ezali moske oyo Pape aponaki mpo na kosengela bolimbisi na masumu nyonso elekaki kala na nkombo na lingomba. Natelemaki na moske oyo mpe nakamwaki komona makambo ezali koleka na kati. Awa bokoki komona ba musulmans bazali kosambela na esika oyo ekeseni. Ezali esika na kokamwa, mpo ete esika oyo ekeseni na. kati na moske Umm di Out ezwami nzoto na moto moko na ntina. Na solo ezali nzoto mobimba te, ezali kaka motu na moto oyo na ntina nde ezali awa ebatami na nse na moko na makonzi, yango nde ekomisi moske oyo esika na losambo. Makanisi mpo na koyeba nani mokolo motu wana? Jean Baptiste. Sikoyo bokoki kokamwa koyoka ete Jean Baptiste oyo bazali kosambela epai na baklisto azali awa na moske oyo bazali kosambela ye na bamusulman mpe bazali kozwa ngolu kowuta na motu na Jean Baptiste. Na bongo Papa azalaki awa mpe akumisaki na ndenge na ye na solo mutu wana. Bomoni, nayebi te soki na solo ezali mutu na Jean Baptiste. Esengo mingi, Eglise Katolike ezangi eloko oyo na ntalo te, mpo ete bazali na loboko na Jean Baptiste moko na katedrale moko na bango na Istanbul. Bomoni? Bongo kati na yango mibale, ntango mosusu bakoki kokuta mpe biteni oyo bitikali. Nayebi te. Kasi ezali mawa kozala na molulu oyo na losambo mpo na bakufi te, zambi ozali mputulu mpe okozonga kati na mputulu. Genese 3:19. Na Adama nyonso bakokufaka. 1 Corinthiens 15:22. Bongo bato nyonso na mokili bazali kati na Adam basengami kokufa. Yango nde likanisi likonzi. Liwa ezali kozangama na bomoi. Okufi. Na ntango yango, Yawe Nzambe asalaki moto na mputulu na mabele mpe apemaki kati na zolo na ye mpema na bomoi, mpe moto akomaki molimo na bomoi. Genese 2:7. Wana mputulu ezongi na mabele ndenge ezalaki, molimo ezongi na Nzambe oyo apesaki yango. Ezongi na Nzambe, ezali moto te, ezali ruach, mpema, mobeko oyo epesi bomoi ezongi na Nzambe wana otiki kowumela. Ecclesiaste 12:7. Ntango nyonso totanga oyo ezali koleka awa, Job 27:3. Ntango nyonso nano mposa na ngai ezali kati na ngai, mpe Molimo na Nzambe azali na zolo na ngai. Ezali bokokani na ndinga na Hebreu oyo ezwi pema na molimo lokola eloko moko. Na ndenge mosusu, boye bokokanisi na Hebreu, ndenge tomonaki mpe yango na Boyokani, esangisi mobeko oyo ezali kopesa bomoi, molimo oyo molimo epesaka bomoi na Nzambe. Ntango nyonso nano mposa na ngai ezali kati na ngai, mobeko oyo epesaka bomoi, likambo oyo ete nazali kopema elingi koloba ete nazali na bomoi, mpe Molimo na Nzambe azali na zolo na ngai, mpema oyo ezali na zolo na ngai, yango wana nazali na bomoi. Soki Nzambe akoki kozwa mpema, mobeko oyo epesaka bomoi mosika na ngai, nini ekokomela ngai? Liwa, nakokufa. Boyoka oyo, Ezekiel 18:4, Molimo, nefesh, oyo asali lisumu, ye akokufa. Boye bato balobaka, Aha, nakufi, kasi molimo na ngai etikalaki na bomoi. Te, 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 te. Molimo ezali eteni oyo ezali na bomoi. Ezali nzoto babakisi ruach, babakisi molimo. Soki nakokufa kati na masumu, nakufi. Molimo oyo, nefesh, eteni na bomoi, ekufi, etiki kozala. Bongo molimo ezali eteni ekabwani te oyo ekokende mpe ekozala na mapata mpe ezali kobeta likembe. Nakanisaka kaka ete yango ekozala nsomo na motungisi, kokufa mokolo moko mpe kofanda na lipata mpe kobeta likembe. Ntango nazalaki ngonga moko mosika na lingomba mpe na makambo na ngai, nakomaki mowangani Nzambe mpe nazongaki na lingomba, makambo oyo ezalaki kaka kokamwisa ngai. Version King James esaleli liloba oyo molimo mbala 1600, kasi etikali kosalela ata mbala moko te liloba molimo ekufaka te. Ezalaka te, eloko na bongo ezalaka te. Bobele Nzambe akufaka te. Biblia elobi ete liwa ezali mpongi. Mbala 53. Na solo olali soki ozali kati na Klisto, mpo ete Klisto azali Nzambe na bato na bomoi. Bongo soki okufi, Biblia elobi ete soki ozali kati na Klisto, ezali lokola olali. Nzambe akolamwisa yo na mokolo na suka. Totala oyo esalamaka soki moto akufi. Kasi moto akokufa mpe akopesa molimo, ee, moto akobimisa mpema na ye mpe ye azali wapi? Job 14:10. Kasi moto akokufa mpe akokatama, ezali Nouvelle Version King James mpo na makomi moko wana, mpe moto akobimisa mpema na ye mpe ye azali wapi? Bomoni, liloba molimo ezali wana, ezali kobimisa mpema, ezali ndimbola na malamu. Sikoyo botala malamu ndimbola na bino liloba na bandimbola na bino liloba oyo kobimisa mpema ezali kobimisa mpema na yo na suka. Ezali bongo te? Akobimisa mpema na ye na suka nde mpema ekobima na ye, mobeko na bomoi ebimi na ye. Na ndinga na hebreu ezali gava, kokufa, kozongisa bomoi, liwa, kobimisa mpema, kozala pene na liwa, yango nde elingi koloba. Mpe ngonga molai nini ekotikala lolenge wana? Job 14:12. Kino lola ezali lisusu te, akolamuka te, akolongolama na mpongi na ye te. Yango nde liteya na Biblia. Bongo soki okufi, ezali lokola ntango na mpongi na molai nini? Kino lola ezali lisusu te. Ata bongo, yango ekosalema ntango nini? Biblia elobi ete ntango Klisto akozonga, lola ekolongwa lokola mokanda. Bongo na kozonga na Klisto, ekozala kozongisama na makanisi na mpongi wana. Boye okufi, oyebi likambo te, olali kino mokolo na lisekwa. Okolamuka na ndenge na yo olingi te na mpongi wana. Tobwaka liso moke na ndakisa oyo Yesu atiki nsima. Jean 11:11. Moninga na biso Lazare asili kolala mpongi. Lazare azalaki moninga na Yesu Klisto. Yesu Klisto azalaki moninga na Lazare. Moninga na biso Lazare asili kolala mpongi, kasi nakokende kobetola ye. Sikoyo makanisi na bayekoli na solo ezalaki moto oyo azali koloba na ntina na Lazare oyo azali kobela alali. Moteyi, soki alali mpongi mbe akobika, nde Yesu alobi mpo na kufa na ye. Kasi Yesu abiangaki yango mpongi. Bango bakanisi ete azalaki koloba mpo na kolala mpongi mpenza. Bongo Yesu alobi na bango polele ete Lazare akufi. Bomoni, Lazare akufi, kasi mpo na Klisto, Lazare azalaki nini? Alalaki mpongi, mpo ete Klisto azali Nzambe na bato na bomoi, Nzambe na bakufi te. Bongo azalaki wana, alalaki mpongi. Mpo na Klisto, Abraham azali nani? Alali mpongi. Yango nde likambo nyonso ezali. Bongo Lazare akufi, kasi mpo na Klisto alalaki kaka mpongi. Nzambe abosani bakufi te, bazali kati na Klisto. Azali na mikanda na ye, azali na motuya na bomoi na yo ndenge ozalaki, mpe ntango alobi ozongisami, ozongi kitoko ndenge ozalaki, kitoko mingi. Moteyi, soko ozalaki awa, mbe ndeko na ngai akufi te. Jean 11:21. Bongo ntango Yesu akomi, azalaki koya epai na Lazare, akutani na Marie, alobi, soki ozalaki awa, mbe ndeko na ngai akufi te. Ndeko na yo akosekwa. Jean 11:23. Yesu alendisi ye, alobi, likambo na yo nde nini? Boni ozali na kondima te? Ndeko na yo akosekwa. Boyoka eyano na ye. Jean 11:24. Marthe alobi na ye ete, nayebi ete azali sasaipi na lola mpe akozonga mokolo moko na nzoto na ye na mokolo na lisekwa. Boni balobi bongo awa? Te, te, te. Elobi, nayebi ete akosekwa na lisekwa na mokolo na nsuka. Bongo liteya nini Biblia epesi mpo na liwa? Liteya na Biblia mpo na liwa ezali oyo ete okufi, ezali nde pongi, oyebi likambo moko te, kasi Klisto akolamwisa yo na mokolo na suka. Mpo na kolakisa ete azali na bokonzi likolo na liwa, asekwisaki Lazare na liwa. Kasi moteyi azali kolumba nsolo mabe mpo ete akufi naino mikolo 4. Jean 11:39. Kasi alobi na ye: "Lazare, bima libanda." Boni, Lazare abimaki libanda mpe alobi: "Mpo na nini, Nkolo, obiangi ngai? Nazalaki kosakana kuna na lola." Alobaki eloko moko te, liloba ata moko te. Lazare alobaki, akobaki koumela lokola alamukaki na mpongi. Likambo ezali te mpo na koloba ete azalaki na lola to na esika moko na ngonga wana akufaki. Mpe wana ekotonda mikolo na yo, mpe yo okolala na batata na yo. 2 Samuel 7:12. Alobaki na Daniel, botanga verset na suka na Daniel, alobi: "Daniel, okolala mpe okotelema, mpo na yango eponami mpo na yo na suka na mikolo, na mikolo, na suka na mikolo." Bango nyonso balali kati na Kristo. Boni, lisosoli ezali na nsima na liwa? Ebongi topesa yano na motuna oyo ezali na ntina. Na bongo, Psaume 146:4 elobi: molimo oyo, ruach oyo, mobeko oyo epesaka bomoi, molimo oyo na Nzambe ezongi na Nzambe. Soko molimo ekolongwa, moto akozonga na mabele lisusu, bobele na mokolo yango kokanisa na ye esili. Bongo ntango okufi, likanisi ezali te, likanisi ata moko te. Mpo ete bato na bomoi bayebi ete bakokufa, nde bakufi bayebi likambo te. Bolingo na bango mpe koyina na bango mpe zuwa na bango esili kobeba. Ecclésiaste 9:5-6. Bongo ntango balobi na biso ndako moko ezali na milimo mabe, ezali bongo mpo ete moto azalaki kofanda kuna azalaki na makambo na boye to na boye mpe babomanaki, nde esika wana ekomi na milimo mabe, mpo ete bazali kowelela ntango nyonso mpe kobunda mpe bazali na zuwa na ntina na boyokani bazalaki na yango liboso. Boni, wana ezali na Biblia to te? Ezali liteya na Biblia ata moke te, ata moke te na Biblia. Mpo ete bato na bomoi bayebi ete bakokufa, nde bakufi bayebi likambo te. Bolingo na bango mpe koyina na bango mpe zuwa esili kobeba. Bongo ntango Prince Charles na Angleterre asololaka na Lord Mountbatten oyo akufa, azali kosolola na nani? Azali kosolola na Lord Mountain te, akokanisa bongo. Kasi Biblia na ngai elobi ete Lord Mountain akosalisa ye na likambo moko te, mpo ete makanisi na ye mazali te, azali wana te. Bakufi bakosanzolaka Yawe te, soko baoyo nyonso bakokitaka na esika na nye. Psaume 115:17. Bongo soki okufi, bato balobaka: Moto sikoyo na lola liboso na Nzambe azali kokumisa Nzambe te." Bongo te. Psaume 115:17 elobi: bakufi bakosanzolaka Yawe te, soko baoyo nyonso bakokitaka na esika na nye. Eloko moko te ezali na seko na eloko te, kaka nye. Nzambi kati na kufa bakokanisa yo te, kati na esika na bakufi nani akopesa yo matondi? Psaume 6:5. Moto moko te. Okoki kosanzola Nzambe te nsima na liwa na yo. Soki olingi kosanzola Nzambe, okosanzola ye sikoyo. Okozala na libaku na mibale nsima te. Purgatoire moko te ekozala wapi okoki kozikisama mpo na masumu na yo na kozwa mawa na Nzambe ezali te. Zambi oyo ekomelaka bana na bato ekomelaka banyama. Bokeseni ezali te kati na lolenge oyo nyama akufaka na ndenge moto akufaka. Elobi: oyo ekomelaka bana na bato ekomelaka banyama ndenge moko. Ndenge moko akufaka ezali ndenge moko mosusu akufaka. Soki banyama na moto bakufaka ndenge moko, bango nyonso bazali na mpema moko, mpema moko. Sikoyo, mangomba ebele bateyaka ete bato ntango bakufaka bakendaka na lola, kasi ntango banyama te, mpo ete kasi banyama te, mpo ete bazali na molimo te. Wana euti na Biblia te. Makomi ezali na Biblia, mpe Biblia ekoki kokosa te. Bato nyonso bakufaka ndenge moko. Nyama oyo azali na solo na lolenge moko na moto nyonso. Moto nyonso na boyebi akoki koyebisa biso. Mpo ete oyo ekomelaka bana na bato ekomaka na banyama, bokeseni ezali te kati na bango. Nakoki kolongola eteni na nyama mpe kotia yango na nzoto na moto. Soki likambo ekoki kosila, okoki kozwa bomoi. Bokeseni ezali wana te kati na lolenge banyama baumelaka mpe lolenge na moto aumelaka. Bokeseni kaka moko ezali wana ete moto azwaka mikano na bososoli na ye na ntina na bomoi na ye mpe asengami koyeba Nzambe. Bongo kati na Klisto to libanda na Klisto. Na bongo, banyama bakufaka ndenge moko na bato, bazali nyonso na molimo moko. Ruach, mobeko oyo epesaka bomoi. Nzoka moto azali na boleki moko te likolo na nyama. Boni ezali likambo na ntina te? Esengeli totanga Biblia na bokebi nyonso. Esaïe 38:18. Boyokani na kitoko ezali na kati na Biblia. Mpo ete esika na bakufi eyebi kotonda yo te. Kufa ekoki kosanzola yo te, baoyo bakokita na libulu bakoki kolikia te mpo na sembo na yo. Mokano esengami ezwama sikoyo, nsima te. Oyo loboko na yo ezwi mpo na kosala, sala yango na nguya na yo, mpo ete ezali na mosala te, to mwango te, to mayele te, to boyebi te, kasi na esika na bakufi esika ekokenda yo. Ecclesiaste 9:10. Bongo soki okufi, okufi. Soki olingi kosala likambo, sala yango sikoyo. Soki olingi kobongisa likambo na moto oyo ozalaki na ye na likambo, sala yango sikoyo. Okoki kosala yango nsima te. Okoki kozonga lokola molimo te mpo na kobima mpo na kobunda mpe kobima mpe na kobunda mpo na kobunda libela na libela mpe koloba mpo na ndako ezwami na milimo mabe to eloko nini. Ezali mateya na bademo wana, ezali mateya na milimo. Bokanisa ndenge nini mobulu ekoki kozala te soki bato bandimaki liteya na Biblia mpo na liwa. Esengo nini ekozala wana? Nazalaka na esengo ntango nayokaki ete mama, nazalaki na esengo ntango nayokaki ete mama na ngai alalaki, mpe natondisamaki na kondima te mokolo moko ete mokolo moko akosekwa kati na Klisto. Nandimi yango. Mama na ngai ayebaki bosolo nyonso te, kasi nayebi ete Nzambe akosambisa ye na kotalela oyo azalaki na yango. Mama na ngai akufaki wana nazalaki na mbula 12, mpe ntango nyonso nazalaki kotungisama soki nasali likambo mabe na koloba: "Oh mama, nasengi yo, kanga miso na yo mpe omona yango te." Sikoyo nayebi ete mama na ngai alali mpongi. Esengo nini akoki kotungisama te mpo na ngai mpe kobangela ngai na ngambo mosusu soki nasali oyo malamu to mabe. Alali mpongi, mpe mokolo moko nakosolola na ye ntango Nkolo akosekwisa ye na bakufi. Elikya na ngai yango wana. Oyo ezali liseki moko na kala, kasi ezali kaka kosekisa. Paul Adams, 1902. Telema, moninga na ngai, na esika ozali koleka ndenge ozali sikoyo okozala noki te. Omibongisa mpo na kolanda ngai, mpo na kolanda yo nasepeli te kino na koyeba esika okei. Na solo ezali likambo kitoko. Tokoloba nini awa? Oyo ezali ebimeli na molimo na mikolo oyo. Na esika oyo ezalaki ndako moke na Hydesville, ndako na bandeko basi misato na nkombo na Fox. Oyo nde libanga na bango, lilita na bango, 31 mars 1848. Mokufi moko azali wana te, moto moko te akufi. Boni, wana ezali maloba na Nzambe to na Satana? Ezali maloba na Satana. Likambo na ntina monene. Bango wana bandeko basi misato wana na nkombo na Fox, bango bazali moko na babandi na mateya na milimo na mikolo oyo, mpo ete bayokaki makelele mpe babandaki kobetabeta-beta bango. Nsima milimo mibandaki kobetabeta, nsima kosolola na mikolo oyo na mokili na milimo ebandaki kuna na mboka na Occident. Na solo, na makambo na kala ezalaki kaka wana, na bizaleli na Baafricain, na bizaleli na Baégyptien, na bizaleli na Bababylonien, na bizaleli na Moyen Orient, kosolola na bakufi ezalaki kaka kosalama. Kasi mpo na mikolo oyo na Occident ezalaki nde ebandeli. Mateya na milimo elobi ete bakufi bayebi koleka bato na bomoi. Nde nyoka alobi na mwasi ete bokokufa solo te, Genèse 3:4. Mateya na molimo elobi boyebi mingi, boyebi mingi. Na yango oyo ezali awa maloba na bango. Lokola na makomi ebele na Biblia, diabolo alobaki solo mpe Nkolo abebisaki. E.W. Sprague, motei na molimo. Wow! Bongo Nkolo akosaki mpe Nkolo abebisaki, diabolo nde azali na bosolo. Ezali likambo monene. Mateya na molimo elobaka ete bakufi bakufi te. Mobeko monene na mateya na molimo ezali ete bato baumelaka na nzoto na kufa, mpe ete ntango mosusu na lolenge oyo eyokani mobimba te. Tokoki kosolola na baoyo bakufa liboso. Ezali bongo dit Arthur, Spiritisme, histoire, phénomène et doctrine, page 25. Bongo balobi okufi te. Biblia elobi okufi. Na solo, moko na yango azali lokuta, ezali bongo te? Moko na yango mibale ezali lokuta. Mateya na molimo elobi ete bakufi basololaka na bato na bomoi. Kufa ezalaka te na, ezalaka na nkunda te. Nasololaka ntango nyonso na bakufi. Nakoki kotia ntembe te ete bato wana bazalaka na bomoi nsima na liwa mpo na kosolola ntango nyonso na bango. Sir Oliver Lodge. Wow! Na solo, mateya na molimo ezali kaka mpe ezali kosalama na bisika na likolo na bokonzi lelo. Na bisika na likolo na bokonzi, bakonzi mibali te to basi, bakonzi na suka te, bakonzi na mboka, bango nyonso basalaka yango. Likambo na ntina monene, likambo moko Biblia epekisi. The Progressive Thinker, 18 mai 1929, elobaki: mateya na molimo ezali nini mpe esalaka nini? Elongolaka kobanga nyonso na liwa, oyo ezali ekuke mpo na kokota na mokili na molimo. Yango nde makambo mabombani na Moyen Orient. Ezali nde losambo na Osiris, ezali bongo Anubis. Ezali koteya ete liwa ezali te kosukisama na bomoi, kasi kobaluka na lolenge na boumeli. Mateya na molimo mazali mateya na Nzambe mpo na bakufi. Balobaka ete liwa ezali te, bao nyonso bakufa bazali kaka na bomoi, ete elikya na bomoi ezali mpo na basumuki minene. Ha! Bokoba na kosala masumu, likambo ezali te, okoki kobongisa yango nsima. Ezali likambo na ntina ete molimo nyonso ekokoba na bikeke nyonso na komata monene mpe na nkembo na esika wapi Nzambe azali bolingo mpe bolingo ezali Nzambe. Mpe nalobaka ntango nyonso, botala na Inde, botala na Calcutta, ebele na bankoto na mbula boni na kozongisama na kati na nzoto ebongisi boumeli kuna. Ezali buzoba, ezali lokuta monene koleka na mokili, mpe diabolo akosi bato bandimi yango. Ezali nde bosolo na likambo. Lokola lipa esilami mpe ekolimwa, bongo ye oyo akokita na ewelo akoya lisusu te. Job 7 9 10. Okoki kosolola na mokufi te, mpo ete mokufi ayebi eloko te. Soki osololi na mokufi, ozali kosolola na demo oyo alobi: Nazali koloba yo oyo ete tata bokilo na ngai azalaki na bozindo na mateya na molimo. Azalaki moto monene kuna na lingomba na Nouvel Âge. Andimaki makambo oyo nyonso. Nakobetela bino masolo oyo bokoki kondima te. Bozanga te na liteya na mpokwa nalobi lingomba na Nouvel Âge. Wow! Bana na ye bakozwa lokumu, kasi ayebi yango te. Nini tokoteya na malita? Bazali koluka likolo na bino. Bozala na mawa te, bozala mawa te, bakokitisama nde akososola likambo yango te. Job 14:21. Bolendisi nini? Mama na ngai nakotikala komona ye akotikala komona ngai te, mbeba na ngai mpe makambo na ngai na mabe nyonso. Alali mpongi zambi nsima na bilanga mingi te nakokende na nzela ekobutwa ngai na yango te. Job 16:22. Kino Nkolo akoya, mpepela moko ebongi na bato ete bakufa mbala moko, mpe nsima ekateli ekoya. Hébreu 9:27. Wow! Ezali kolongwa na kozongisama na nzoto. Kende malamu, ata ondimi Biblia to ondimi lokuta, moko na yango mibale nde okondima. Kozongisama na kati na nzoto ezali te, kokoba ezali te, libaku na mibale moko ezalaka te. Ezali sikoyo to eloko te. Osengami okufa mbala moko, nsima lisekwa ezali mpe esambiselo, olinga olinga te. Ekoloba bango na bino ete: luka toli epai na bato bakosololaka na milimo mpe banganga na kisi, baoyo balobaka-lobaka mpe bayimaka-yimaka, balobaka bilobela mpe bayimaka-yimaka, basalaka makelele na pamba. Ekoki te ete bato baluka toli epai na Nzambe na bango, balobela bato na bomoi epai na bakufi? Bozali kosala nini na kosolola na bakufi? Esaïe 8:19. Bosolola na Nzambe, bosololaka na bakufi te, bosololaka na minzoto te mpe na bato na milimo te mpe bandoki te, na bato baoyo basololaka na bakufi te. Na malako mpe na matatoli, soki bolobaka kobila liloba oyo te, ntongo ekotanela bango te. Esaïe 8:20. Soki bazali koloba na kolanda Biblia te, bobosana bango, bobosana bango, bazali kokosa. Bongo, mateya na molimo mpe liwa ezali na bomoko. Kasi Nzambe na bomoi bazali na azali na bomoi bazali na bomoko. Bopengwa epai na bato na kosololaka na milimo te, to epai na banganga na nkisi te, boluka bango te ete bobebisama na bango te. Ngai nazali Nzambe na bino. Levitique 19:31. Bilili na Harry Potter bikoki kozala malamu mpo na bato mosusu, kasi ezali kokotisa mateya na makanisi na bilenge oyo ezali kozwama mpo na kosala mabe. Milimo ezali kobima na kelasi ebeleli na bisika ebele, milimo na malamu mpe milimo na mabe, bandoki, bandoki na malamu mpe oyo na mabe, bosoto na ndenge wana. Mpe bana na biso bazali kosala makambo wana, mpe bazali kosala yango wapi? Ata na kati na eglize. Bokoki kondima yango te. Levitique 19:31. Ndimela bana na mikonzi te ete moto mpo ete azali na kosunga te. Soko molimo ekolongwa, ruak na ye, bomoi na ye, moto akozonga na mabele lisusu, ekozonga mputulu, bobele na mokolo yango kokanisa na ye esili. Psaume 146 3 4. Na bongo ezalaki na Baegyptien na kala nde bazalaki kondimela mateya na bapakano na kozanga kokufa na molimo, mpe bateyaka yango na molende nyonso na Alexandrie. Sikoyo boyebi nini ezali na ntina wana? Ezali ete Bayuda bazali kaka lokola bato na lelo. Bakanisaki ete bakokaki kozwa mateya malamu na bauniversite na mokili, nde bakendaki kotanga teoloji na bikolo. Mingi kati na bango bazwaki mateya na bango na Alexandrie. Basaduceens bazalaki moko na etelo wana. Basaduceens bazalaki kondima ete soki okufi, okei mbala moko na lola, mpe kuna okofanda na makolo na Abraham. Kitoko kino ezali wana. Mpe soki ozali na likambo moko na kosambela, ozalaki kosambela Abrahamu oyo akufa mpo na kosolola na Nzambe. Ezali bongo losambo na bakufi. Ozali kosambela Nzambe na nzela na Abrahamu, ozali kosala moko na yango. Mpe bazalaki koteya ndenge bayekolaki na Egypte na Alexandrie ete soki okufi, okokende to na esika na malamu to na esika na moto. Ezali bongo Anubis, losambo na Osiris. Bafarisien na mopanzi mosusu bazalaki kondima nini? Bazalaki kondima liwa mpe lisekwa. Mpe ntango bamemaki Paul liboso na basambisi na bango, mpo ezali kokamwisa ndenge bakomi baninga ntango batelemela, bokomaka baninga soki botelemeli Nzambe. Soki ezalaki likambo na ekomi likambo na kotelemela Kristo, Bafarisien na Basaduceens bango nyonso bazalaki koyokana malamu koleka, baninga malamu, baninga na kati. Ntango basambisi Paul, nsima akotisi mobulu kati na bango, yango nde apamelaki bango mpe alobi: Nazali Pharisien, nandimi lisekwa." Bokanisi yango nini ekomaki wana? Babandaki kobundana makasi kati na bango, bayebaki lisusu likambo na kosala na Paul te. Ezali likambo na ntina. Bongo oyo nde Baegyptien na kala bazalaki kondima. Bongo kosambela bakufi ntango mingi ezali kaka kosambela milimo na Moyen-Orient oyo ezali kosala lokola kolakisama na kozanga kokufa. Contact with the Other World, page 14. Yango nde likanisi likonzi. Asali mpe bilembo minene, azimbisi bafandi na mokili mpo na bilembo oyo azwi nguya na kosala. Apocalypse 13 13 14. Mateya na molimo makosala mosala monene na lokuta na mikolo na suka. Nakolakisa bino na bilili oyo ekokamwisa bino na liteya oyo ekoya ebyangami bilembo mpe bikamwisi. Bozanga yango te, mpo ete bazali milimo mabe kosalela kosala bilembo. Apocalypse 16 14. Ntango Marie amonanaka na Baklisto Bakatolike to na Bamusulman, ndenge amonanaka ntango nyonso, ndenge balobaka asalaka, nani abimaka? Marie alali mpongi, Marie alali mpongi, azali lisekwa. Bongo nani wana amonanaka? Ezali demo alati elongi na Marie. Bokamwa te, mpo ete Satana akomimonisa lokola ntoma na moi. 2 Corinthiens 11 14. Diabolo azwi esika na Kristo, ayei lokola Maitreya mpe alobi: "Nazali ndeko na bino oyo na lolenge ebele nasali boye mpe boye mpe nyonso bozali na yango." Bozoba nini boye? Soki azali monene boye mpo ete azalaki lolenge ebele, na bongo moto nyonso azali monene na kolanda liteya wana, mpo ete moto nyonso azalaki na motuya wana na lolenge solo te. Mpo na nini akoki kozala malamu koleka mosusu? Kasi bango nyonso bakufi, moko te na bango azali na bomoi. Bango bongo bazali bademo, Satana. Mpe komonana na Marie ezali ndenge moko, to komonana na Guya to Vishnu to Shiva to mokonzi nani, bango nyonso ndenge moko. Matthieu 7, 22, 23. Mingi bakolobaka na ngai na mokolo yango: "Nkolo, Nkolo, tosakolaki na nkombo na yo te? Tobimisaki milimo mabe na nkombo na yo te? Mpe na nkombo na yo tosalaki misala na nguya te?" Nakoyambola na bango liboso na bango ete: "Nayebi bino soko moke te. Bolongwa na ngai, bino bato na misala na lofundo." Lisumu liboso na mibeko na Nzambe. Ephésiens 6, 11. Bolata molato mobimba na etumba na Nzambe. Bokoki kondima te kaka ndambo na to biteni na Biblia. Bosengami kolata molato mobimba na etumba, ete boyeba kotelema liboso na mayele na oyo mabe. Soko moto na molimo azali kotambola awa sikoyo mpe alobi ete azali Yesu Kristo, ndenge esalamaki na Mexico ntango bankoto na bato bakweyaki na stade na football wapi amonanaki, basambelaki ye. Elo nani abimaki wana? Soki olingi koyeba kotelema liboso na komonana wana eyebani te, ebongi tolata molato na etumba na Biblia malamu. Bato mosusu balobaka: "Ebongo moyibi oyo na ekulusu?" Yesu alobaki na ye: "Okozala elongo na ngai na lola." Tosolola likambo oyo malamu. Alobaki mpe ete: "Yesu, wana ekokoma yo na bokonzi na yo, kanisa ngai." Luc 23, Luc 23, 42. Mokolo wana ezalaki vendredi. Yesu alobaki na ye ete: "Nalobi na yo solo ete lelo okozala na ngai elongo kati na paradis." Luc 1, Luc 1, 43, Luc 23, 43. Boni, bomoni moyibi azalaki elongo na Yesu na lola mokolo oyo wana akufaki? Na solo, ezali kolanda esika bokotia virgule wana, mpo ete virgule ezalaki te wana na makomi na ebandeli. Na solo, ntango moke kati na maloba ezalaki te ata wana na makomi na ebandeli, ezalaki liboke moko, bongo ekokaki kotangama bongo soki botie virgule wana. Nalobi na yo solo lelo ete okozala elongo na ngai na paradis, to okozala elongo na ngai na paradis. Sikoyo awa tokopesa moto na Yesu: boni, moyibi azalaki na yo nsima na liwa na ye mokolo wana vendredi, azalaki na yo na paradis, iyo to te? Te. Bongo na solo, na liboso akokaki kozala te, mpo ete nano akufaki te, mpo ete Biblia elobi ete ntango sabata elingaki kobanda, balobaki na Baromain: "Ebongi botala bato wana malamu, bazali nano na bomoi." Nde bakendaki kosala nini? Boni, basalaki nini na mikuwa na bango? Babukaki mikuwa na bango. Kasi ntango bapusani na Yesu, asilaki kokufa. Sikoyo babukaki mikuwa mpo ete bakita na ekulusu te mpo na kokima mokolo na sabata, mpo ekokaki kozala lisumu monene mpo na kolanda bango mokolo na sabata. Bomoni, ezalaki kobebisa sabata. Bongo bobuka mikuwa na bango mpo bakima te. Na liboso, akufaki mokolo na sabata te, akufaki nanu te, azalaki nanu na bomoi. Na mibale, azalaki na lola te. Yesu amataki na lola te mokolo na liseko na ye, alalaki mpongi na lilita. Totala yango nanu kuna. Marie Madeleine akomaki na lilita dimanche na ntongo. Yesu alobaki na ye: "Kosimba ngai te, mpo ete nanu nabuti te epai na Tata na ngai." Bongo akokaki kozala elongo na moyibi te na lola, mpo ete nanu abutaki epai na Tata na ye te. "Kasi kende epai na bandeko na ngai mpe loba na bango: Nabuti epai na Tata na ngai mpe Tata na bino, epai na Nzambe na ngai mpe Nzambe na bino." Bongo na ntongo na mokolo na liboso na mposo, Yesu abutaki likolo. Azalaki wana te mokolo na vendredi. Mpe na poko wana azongaki, mpo ete amonanaki kati na bayekoli na ye. Nde mokolo wana akendeki epai na Tata, mpe Tata andimaki mbeka na ye. Bongo moyibi azalaki elongo na Kristo na lola te mokolo wana. Bongo Kristo alobi: "Nalobi na solo na yo lelo ete okozala elongo na ngai na lola." Nzambe abosani bakufi te. Soko moto akokufa, akobika nde lisusu. Na kozila kino mikolo nyonso na ntango ekoki na ngai, kino kolongwa na ngai ekoya. Okobianga mpe ngai na kozongisela yo, okozala na posa mpo na mosala na maboko na yo. Job 14, 14, 15. Bongo akokufa, akolamuka, mpe mposa na Kristo alingi kozala na bato na ye. Akoki te kozela mokolo na lisekwa. Bongo bakufi balali kati na Kristo, mpe mokolo na lisekwa Yesu akoloba: "Bobima, nazali awa." Wana nde bakolamuka. Nde solo Klisto asekwi longwa na bakufi, mbuma na liboso na bango balali. Zambi lokola na Adamu nyonso bakokufaka, boye na Klisto nyonso bakozwa bomoi. Klisto mbuma na liboso, na nsima na komonana na ye baoyo bazali kati na Klisto wapi? Na koya na ye. Sikoyo Biblia elobi ete ezalaki likabo na mbuma. Sikoyo ntango Klisto asekwaki na bakufi, ezalaki na koningana na mabele, to ntango akufaki koningana na mabele ezalaki. Nini esalamaki? Malita mafungwamaki, mpe bakufi basekwaki. Bakufi mosusu baponamaki, basekwaki, mpe bakufi wana bazali mbuma na liboso na lisekwa mpe bazali elongo na Yesu na lola. Bongo bamosusu bazali na lola ntango nyonso. Ezali na motuya mosusu moke bazali mpe na lola. Enok atikala kokufa te, abutaki na lola, azwamaki. Eli atikalaki kokufa te, azwamaki mpe abutaki na lola. Moyize akufaki, kasi basekwisaki ye mpo ete mokanda na Jude elobi ete bawelaki nzoto na ye. Eli, Moyize na Enok na motuya na bamosusu baoyo basalaki lokola banganga elongo na Klisto, mpo ete ezalaki na mibange 24 elongo 25 mosusu elongo na Klisto na ema na mabele, mpe ezali lisusu na mibange bazali kosala na lopango liboso ba mosusu bazali na bomoi. Ekolamuka ngai na kosepela mpo na lolenge na yo, tokobongolama na lolenge na Klisto. Psaume 17, 15. Ngai nakomona Nzambe longwa na mosuni na ngai, oyo ngai nakomona ete akosunga ngai, mpe miso na ngai ekotala ete ye mopaya te. Na solo ezali molimo te, nakomona ye ndenge nazali. Likanisi kitoko! Mpo na yango, maloba nyonso yango oyo tokolobaka na bino na liloba na Nkolo, ete biso bato na bomoi baoyo totikali kino komonana na Nkolo, bongo ntango Nkolo akoya, ekozala na baoyo bakozala na bomoi kati na Klisto, mpe ekozala na baoyo bazali kolala mpongi kati na Klisto. Tokoleka liboso na balali te, mpo ete Nkolo ye moko akokita longwa na likolo na konganga makasi mpe na mongongo na mokolo na banje mpe na mokolo na banje mpe na kobeta na mondule na Nzambe, mpe bakufi kati na Klisto bakosekwa liboso. 1 Thessaloniciens 4, 15, 16. Na nsima biso bato na bomoi, ezali wana bato na bomoi na suka na ntango, baoyo totikali tokonetwa kati na mapata mpo na kozwana na Nkolo kati na mopepe. Mapata, boyokani na Hebreu, tokolobela yango na liteya moko ekoya, ezali banje. Boye banje basangisi baponami mpe bakutani na Nkolo na mopepe, mpe bongo tokozala libela esika moko na Nkolo. 1 Thessaloniciens 4, 17. Yango wana nde liteya na Biblia. Klisto azongi, bakufi kati na Klisto basekwi, bato na bomoi babongolami elongo, moko te akokende liboso na mosusu, bango nyonso bakutani na Nkolo na mopepe. Tokotikala kolala mpongi kino ekoya mpe akobeta na kino ekoya mpe akobeta lilita moke mpe alobi, Dr Martin, lamuka, nde nakolamuka mbala moko mpe nakozala na esengo elongo na ye libela. Yango nde Martin Luther ateyaki. Bokamwa na likambo oyo te, mpo ete ntango ekoya wana nyonso bazali kati na nkunda bakoyoka mongongo na ye mpe bakobima. Jean 5, 28, 29. Ye oyo azali na mwana azali na bomoi, ye oyo azali na mwana na Nzambe te akozala na bomoi te. Tokolobela yango malamu. 1 Jean 5, 12. Epai na Mokonzi na seko, ye Nzambe bobele moko oyo akokufa te, oyo mpe akomonanaka te, lokumu ezala mpe nkembo libela na libela. Amen. 1 Timothée 1, 17. Nzambe azali seko, ngai te. Tozali na seko na nzela na ngolu. Tala, nazali koloba na bino likambo libombani. Libombani, biso nyonso tokolala te, nde biso nyonso tokobongwa motindo mosusu na mwa ntango na kobweta liso. Ntango nini? Wana ekoyula kelelo na suka, zambi kelelo ekoloba, mpe bakufi bakosekwa na kozanga kopola, mpe biso tokobongwa motindo mosusu, zambi ekoki ete nzoto oyo na kopola elata kozanga kopola, mpe nzoto oyo nakufa elata kozanga na kokufa. 1 Corinthiens 15. 51 mpe kuna liboso. Bongo tomoni ete Biblia ezali na boyokani na mobimba na likambo na oyo. Bango nyonso bakufaki kati na kondima, bazangaki kozwa biloko bilakami. Paul atalisi mobimba na nkombo na bato minene mpe alobi ete bakufaki na kozanga kozwa biloko bilakami, kasi bamonaki yango mosika mpe bapesaki yango losako, bayambolaki ete bazali bapaya na mokili, bato na mokili mosusu. Hébreux 11:13. Elaka na mokili na sika ezali mpona mikolo ekoya. Bakufi na yo bakobika, bibembe na ngai kotelema. E bafandi kati na mputulu, bolamuka, bolamuka, boyeba na esengo, mpo ete mamwe na yo ezali mamwe na pole, mpe okotika yango kokweya likolo na mokili na bakufi. Esaïe 26:19. Mateya na Biblia mazali solo polele. Ngai nazali lisekwa mpe bomoi, ye oyo azali kondima ngai, ata asili kokufa, akobika. Jean 11:25. Ezali bongo bokeseni monene mibale. Sikoyo tokoloba nini mpona makomi oyo Biblia elobi mpona Gehenne, moto na lifelo, makambo nyonso oyo na ntina oyo ezali koleka mpona bato mabe? Nini na nyonso wana? Apocalypse 6, 16, 17. Koloba na ngomba mpe mabanga ete: "Kweya na likolo na biso mpe bomba biso na miso na mofandi na kiti na bokonzi mpe na nkele na Mwana na Mpate, mpo ete mokolo monene na nkele na ye eyei, mpe nani akoki kotelema?" Boye lingomba moko, bakufi kati na Kristo bakosekwa, basembwi na bomoi babongolami elongo, bakutani na Nkolo na mopepe. Lingomba mosusu bazali bato mabe na bomoi mpe bato mabe bakufa. Matthieu 10, 19, 10, 28. Bobanga eloko, bobanga bango te baoyo bayebi koboma nzoto nde bayebi koboma molimo te, nefesh, eteni na bomoi. Bobanga nde oyo azali na nguya na kobebisa molimo mpe na nzoto kati na Gehenne, liteya na lifelo. Na solo, liloba basaleli awa ezali Gehenne. Gehenne elingi koloba nini na liloba na yango na hébreu? Lifelo ezali esika na etumbu ekoya, ebyangami Gehenne to Gehenne na moto. Ezalaki kala lubwako na Hinom na sud na Jerusalem na sud, wapi bosoto mpe banyama bakufa na mboka bazalaki kobwakama mpe kotumbama, elembo monene na bato mabe mpe na kobebisama na bango. Bongo wana bozali na boyokani na ndimbola na liloba oyo. Bongo liloba oyo elakisi lubwaku wapi bazalaki kotumba nzoto na bakufi babebisami. Na yango, molai nini na ngonga bazalaki kotumba nzoto wana? Kino ekosila, kino nyonso ekosila, ekolimwa. Sikoyo Hades na Bagreke mpe Sheol na Bahebreu oyo basaleli na Biblia mpe oyo ntango nyonso balakisi lokola lifelo mpo na liteya na lifelo, ezali esika na bakufi, ezali lilita. Okokende na libulu, okokita na lubwaku na kati na lilita, okiti na kati na Hades, lilita. Ezali ntango mingi kolimbolama mpe lokola lifelo. Bozali bongo awa na makanisi mibale mpo na liteya na lifelo. Na liboso ezali Gehenne, moto oyo mozali kozikisa, oyo ezali elembo na lubwako oyo na Hinon, mpe mosusu ezali Hades to Sheol. Bongo akoloba na bango na loboko na mwasi ete: "Bolongwa na ngai, bino balakelami mabe, kino moto na seko mobongisami mpo na Satana na banje na ye." Matthieu 25:41. Sikoyo moto na seko ezali nini? Awa ezali na bilembo oyo basaleli mpo na kopesa ndimbola na liteya na lifelo. Oyo ezali likambo Samuel Hopkins akomaki, mateya na Katolike ezali boye: molinga na monyoko na bango mokomata libela na miso na babulami liboso na bango, lolenge oyo na ezaleli na Nzambe mpe na nkembo ekozala mpo na esengo na basikolami. Aha, boye mateya na Katolike elobi ete soki baoyo bazali kozikisama na se kuna, bokeseni kati na basikolami na baoyo bazali kozikisama eleki monene, mpe mpo na esengo na basikolami mpe esengo monene koleka. Likambo na ntina mpe ekopesa esengo na baoyo balingi Nzambe, ekozala esengo monene. Sikoyo soki nazali na mwana na ngai na mwasi to mwana na ngai na mobali na se kuna, ekopesa ngai esengo monene ntango nafandi na lola mpe namoni bango kolela na moto. Ezali liboma na ndenge nini soki monyoko na seko mpe moto ebombani. Ekosukisa esengo mpe nkembo na babulami. Works of Samuel Hopkins, page 150, 457 458. Ezali wana likanisi na mabe na esengo mpe na lipamboli. Ezali likanisi na liboma na solo, likanisi oyo na balakelami mabe na libela mpe na babulami na libela. Ezali likanisi monene na Église catholique romaine. Ezekiel 33 11 elobi: "Lobela bango ete Nkolo Yawe alobi ete lokola ezali ngai na bomoi, nazwi esengo na liwa na moto mabe te." Nzambe azali kosepelana na liwa na bango te, bobele ete moto mabe abongwana na nzela na ye mpe abika. Bobongwana, bobongwana na nzela mabe na bino, zambi bino bolingi kokufa mpo na nini, e ndako na Israele? Ezekiel 33. Nzambe azali te na elongi oyo bazali kolakisela ye, mpo ete ngai nazwi esengo na liwa na mokufi te. Catholic Religion oyo wana ezali mateya na catholique. Catholic Religion, Martin, page 290. Concile de 30 ezwi mokano oyo: na purgatoire, milimo bakoki kolongola bango moko masumu na bango kaka na konyokwama. Awa nde bazali kotala lolenge mosusu na lolenge na kati na gare. Ozali na lifelo wapi ozali na monyokoli na libela, kasi soki ozalaki mabe te, okoki kozikisa ndambo na masumu na bino liboso na loboko. To Nzambe alimbisi yo to alimbisi te. Tika ete moto mabe alongwa na nzela na ye mpe moto na masumu alongwa na mabanza na ye. Tika ete butwa epai na Yawe ete ayokela ye mawa. Esaïe 55 7. Ezali solo to lokuta? Akolimbisa na solo lokola etando ekaboli est, orient na occident. Akolongola mabe na yo. Nzela na ndambo ezali na gare te wapi okoki koluka torche moko mpo na kozikisa ndambo oyo etikali kobonga te. Na solo, liteya na purgatoire ezali na Biblia te. Toloba nini sikoyo mpo na lisolo na mozwi na Lazare? Na mozwi na Lazare? Na solo, tolobaka yango ntango nyonso. Yesu azalaki koloba na Bafarisien mpe na Basaducéen. Basaducéen bazalaki koteya ete soki okufi, okei mbala moko to na lola to na lifelo. Ezalaki liteya na bato na Alexandrie, bayekolaki yango nde kuna. Mpe na yango bazalaki lisusu, ndenge tolobaki, koteya ete nazalaki kofanda na makolo na tolo na Abraham. Awa sikoyo Yesu azwi lisolo na bango mpe azongisi yango na se. Bazalaki mpe koteya ete soki ozalaki moto monene mpe malamu mpe mozwi na mokili oyo, mpe soki ozalaki moto ozalaki moko na baponami, obotami na libota eponami, ozalaki kokende mbala moko na makolo na tolo na Abraham. Na bongo Yesu azwi mateya na bango mpe azwi likambo nyonso bandimelaki mpe abaloli yango. Mozwi akendeki na esika na mabe. Azalaki kolakisa Israele oyo bazalaki na boyebi nyonso oyo, mpe mobola oyo azangaki eloko kasi kaka mpota, mosumuki oyo azalaki kozela bitika na bilei, biteni mike na mateya bizalaki kokwea longwa na mesa na Israele. Azwaki eloko te, akendaki na tolo na Abraham. Mpe ye na se kuna, oyo na se kuna alobi: "Tata Abraham, tata Abraham, nasengi yo, tinda bato na maloba mpo na kokebisa bandeko na ngai." My brothers can be warned. Now, what is wrong with that? Sikoyo mabe ezali nini na lisolo? Bato bazwi yango lokola lisolo na boye na liboso basikolami nyonso bazali kati na maboko na tolo na Abraham. Ezali na liteya na Biblia te. Na mibale, azali kobondela na kosenga tata Abraham asala likambo moko mpo na ye. Ezali kosambela bakufi. Boye mateya nyonso oyo na kati na yango ezali kobebisa kondima nyonso na Basaducéen mpe ebomi yango. Yango nde lisolo ezali kobalola mateya na Basaducéen mpe elakisi bango lokuta na lisolo wana That the wicked is reserved ete moto mabe akotikama na mokolo na, elobi nini wana, mpasi mpe akobikisama na mokolo na nkanda. Job 21:30. Na kati na Biblia, bokotia baverset elongo mpe kotika verset oyo pete elimbola oyo na pete te. And these shall go away. Bango bakolongwa kino etumbu na seko, nde bayengebeni kino bomoi na seko. Eternal. Now the question is, Sikoyo motuna ezali boye: boni, etumbu ekokoba se kokoba libela na libela, to ezali nde litomba na etumbu na seko? Eternal. That is the question we must answer. Yango nde motuna ebongi toyanola. Death and hell Na nsima, kufa na lifelo ebwakami na lifelo ebwakami kati na libeke na moto. Yango ezali kufa na mibale. Yaha bongo kufa na liboso ezali oyo kokufa. Then you can be Okufaka na miso boye. Soki okufi wana, okosekwa mpo na kosambisama, mpe liziba na moto. Ezali kufa na mibale. Soko ezwami ete moto amemi na buku na bomoi te, abwakami, amami na buku na bomoi te, abwakami na libeke na moto. Oyo ezali kufa na mibale. Bongo molai nini na ngonga bato mabe bakozika? Boni, ezali monyoko na libela to ezali litomba na monyoko? But the wicked shall perish, and Kasi bato mabe bakobeba. Bayini na Nzambe bazali lokola kitoko na matiti, bakolimwa, ee, lokola molinga na moto na kolimwa. Away. Psalms 37:20. Psaume 37 20. Awa Biblia elobi ete bakozikisama mpe bakolimwa. Boye litomba na moto na Gehene, kaka lokola banyama oyo bazalaki kokufa libanda kuna mpe bazikisamaki, to baoyo bazalaki kozikisa kino bakozala lisusu te, bakobebisama, bakozikisama mpe bakolimwa. Moto ebimi na likolo mpe esilisi bango. Apocalypse 29. Na solo bakolimwisama, zambi tala mokolo ezali koya, ezali kozika lokola moto na moto makasi, mpe bato nyonso na lolendo mpe basali na mabe bakozala lokola mpumbulu. Mokolo oyo ekoya ekozikisa bango kino ekotika etape to mosisa epai na bango te. Yawe na bibele alobi bongo. Malaki 4 1. Bakozikisama. Ndakisa na Biblia: azikisi mpe mboka na Sodome mpe Gomore kino mputulu, akweyisi bango ete babalolama, atiaki bango elakiseli mpo na bamosusu bakolinga kotiola Nzambe. 2 Pierre 2:6. Sikoyo banyokwami lokola litomba na moto na seko. Boni, moto akozikisa libela to moto ekozikisa libela to ezali litomba na seko mpo na Sodome na Gomore? Boni, Sodome mpe Gomore bazali kozikisama kino lelo te, kasi balimwe kino ntango nini? Libela. Ntango nde yango nde likanisi na Hebreu na libela na libela. Likanisi ezali oyo ete litomba nde ezali na seko. Bongo mpe Sodome mpe Gomore ezali Jude verset 7. Bongo mpe Sodome mpe Gomore mpe mboka mosusu ezingelaki bango babili pite na motindo moko na bango bakei kobila nzoto mosusu. Sasa epi bazali elakiseli oyo ezwi likamba na sembo na moto na seko. Ezali elakiseli na seko kosambisama wana. Bakozala lokola bazalaki liboso te. Abdias 27 verset 16. Na ndenge mosusu, bato mabe bakobebisama mokolo moko mpe bakolimwa. Nzambe akozikisa bango libela na libela na libela. Ndenge nini ezali mabe na kosala bongo na bomoi mokuse? Ekozala mabe konyokwama bongo libela. Ezali lolenge na Nzambe te, ezali lolenge na mosusu wana. Biblia ezali koteya wana te. Biblia ebebisami na liteya wana, kasi ezali koteya yango te. Bakonyatela bato mabe na se mpo ete bakozala nini? Mputulu na se na makolo na bino na mokolo mozali ngai kobongisa. Yawe na bibele alobi bongo. Oyo nde likanisi likonzi. Soki ozali na Kristo, ozali kati na Kristo, okosekwa na lisekwa. Soki ozali na bomoi ntango akoya, okobongolama elongo na bayengebene, bakokutana na Nkolo na mopepe mpe bakowumela mpo na ngonga nini? Mpo na libela. Bomoi ezali kati na Kristo. Soki Kristo azangi, bomoi ezali te, ezali nde kufa. Okosekwa, okosambisama, okoyeba mpo na nini okozwa bomoi na seko te. Moto ekoya longwa na likolo, okonyokwama na mpasi na Gehene oyo ekobomama, kaka lokola oyo olimwe mpo na ngonga nini? Mpo na seko, mpo na seko. Mpe bokonyatela bato mabe na se mpo ete bakozala mputulu na se na makolo na bino na mokolo mozali ngai kobongisa. Yawe na bibele alobi bongo. Malaki 4:3. Nini ekokomela Satana? Boni, akomela seko? Boni, tokokanisa kaka mpe kaka makanisi mabe mpe mpasi na mokili oyo te? Ezekiel 28 18 19 elobi: "Yango wana ngai nabimisaki moto na kati na yo," azali koloba mpo na Satana, "yango esilisaki yo, mpe ngai nabongolaki yo putulu na moto na mokili na miso na bato nyonso batalaki yo." Mpe okozala lisusu soko moke te. Eyokani? Ezali pete boye, kasi ekoki kobebisama na pete nyonso soki bolingi kobebisa yango. Nse nde mpe na misala nse mpe na misala nyonso kati na yango eko nse mpe na misala na yango nyonso ekotumbama. 2 Pierre 3:10. Mabele oyo ekopetolama na moto. Nkolo akowumela nsima na elaka na ye te lokola bamosusu bazali kokanisa ete akowumela, kasi azali na motema molai epai na bino, alingi te ete bamosusu babeba, kasi ete bato nyonso bakoma kobongwana na motema. Libaku moko, ozali na bomoi mpo na kozwa mokano na suka na bomoi oyo: okozala to na kati na Kristo to okozala kati na Kristo te. Soki ozali kati na Kristo, ozali na bomoi. Soki ozali kati na Kristo te, ozali na bomoi te. Mpe bakobima, baoyo basalaki malamu kino lisekwa na bomoi, baoyo basalaki yauli kino lisekwa na kosambisama. Jean 5 29. Boni, eyokani? Nakanisi eyokani. Zambi kelelo ekoloba mpe bakufi bakosekwa na kozanga kopola, mpe biso tokobongwa motindo mosusu. Zambi ekoki ete nzoto oyo na kopola elata kozanga kopola, mpe nzoto oyo na kufa elata kozanga kokufa. Bongo liloba likokoka oyo ekokani ekomami te: kufa esili komelama na elonga. Nsima wana masumu esili kolongolama, basumuki balimisami, bademo balimisami mpo na libela, Nzambe abandi bokele na sika na mokili. Namonaki likolo na sika na se na sika, mpo ete lola na liboso na se na liboso esili kolongwa. Apocalypse 21:1. Nzambe akolongola mpisoli nyonso na miso na bango, mpe kufa ekozala lisusu te, na mawa na kolela na mpasi lisusu mpe te, mpo ete makambo na liboso masili koleka. Bongo na esika na kozala na lola mpe komonaka bato mabe konyokwama kino okosepela na mpasi na bango, liteya na liboma na bongo ezali te na Biblia. Ezali liteya na kipakano mpe ewuti mbala moko na Babilone mpe eteyamaki na mokili mpe endimamaki na mokili na mangomba nyonso na losambo oyo na kati ezwami mpe mangomba moko na baklisto. Mpe baklisto yango bakei mosika na makambo yango kino na kokotisa makambo na bapakano, kino ete na kati na bakatedrale na mokili lelo bozali kotambola na batempelo na bakufi na bapakano. Losambo na Anubis ezali losambo na Klisto te. Nyonso mibale ezali na ndenge na yango moko. Kristo alaki ete ata ozali na mawa, mpisoli ekozala kaka kino ntango wana Kristo akolongola mpisoli na miso na yo. Nsima okozala na kimia mpe na esengo, mpe lisumu moko te ekozala na mokili oyo. Liteya na Biblia nde yango wana mpo na kufa. Sikoyo, lobi tokoki koloba mpo na lingomba na nouvel âge. Nsima tokoki kotala na komona nyonso wana ezali mikolo oyo. Nakolakisa bino bilili lobi, nakolakisa bino makambo oyo na solo nanu botikala koyoka te, mpe nakolakisa bino makambo ndenge nini wana bato oyo bazali kosambela mpo ete bapesi nkombo na ye. Nazali koloba mpo na bato na nyau oyo miki te, nazali koloba mpo na bato minene na mokili oyo. Bozanga liteya nalobi te, mpe boya mpo botala lokuta oyo Satana abongisi mpo na mikolo na suka. Kasi soki ondimeli oyo tosili kolakisa na etando mpokwa oyo mpe oyo ezali na Biblia, okomona lokuta wana ndenge ezali. Tika ete Nkolo apambola bino wana bozali kososola makambo oyo. Ata ososoli yango mobimba te, yaka lisusu lobi mpe tomona lokuta oyo. Tozali kokende na makambo na mikolo na suka sikoyo. Ekozala mateya na nkake. Matondo mpo na boyei. Nzambe apambola bino.